bénisse, Zambé pambola biso dans tous les 5 continents. Zambé pambola, comme la maman na biso ya chaîne de prière. Papa s'apprêté, maman s'apprêté, Zambé pambola biso nyonso, tango beleni, na kobonde la po ete to banda prière na biso. Zambé malamu mobateli ya solo. Zambé bolingo nanyo akokani na yo, nanyo aza lokola yo, komama nkosi na yuda, komama liziba la bomoi. Zambé bikamwa na tiki tango na maboko na yo papa, na tiki tango mon Dieu mon roi, na renverser pe na détruire projet de sa ténèbre, na élever Seigneur à Jésus-Christ pour la gloire de Jésus-Christ. Amen. Papa, maman, connecté, partagé, benga bandeko, liker, comment ba bonne chose yo oza na kati na YouTube, yo oza na kati na Facebook, ndeko na ngai comment Jésus-Christ est Seigneur, comment alléluia. Même au commenter plusieurs fois comment de bonnes choses pour la vidéo, comment de bonnes choses pour la prière na biso, comment de bonnes choses pour la gloire de Jésus-Christ. Tant qu'on a biso ebelemi ndeko na ngai tomonaki na mokanda ya Genèse 1 so bani na 1 okititi laso kokako kosuka tomonaki nyonso ekelamaki na liloba kaka na liloba ya Nzambe yango wana nde ekelamaki ndeko na ngai nyonso ekelamaki na liloba tomonaki yango bien na Genèse 1 verset 1 Bible dit la biso au commencement était la parole, au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ndeko na ngai na batu ya ténèbres banguna pe basalaka kaka liloba. Mais là Yesu Christ de Nazareth a pied liloba eza pone pambola eza pona création ya malamu. Mais dans le monde des ténèbres na banguna le bapesaka liloba eza pona destruction. Ndeko na ngai liloba nini o baloba na bomoi na yo na libota na yo oyo lelo pasi na pasi soki o mati oza na chute libre soki o mati okweli c'est à cause de la parole kaka liloba yango wana ni liloba nde ekitaka liloba nde esalaka befe. Tokotanga na mokanda ya Josué 6 tokozwa précisément na verset 26 tokorotanga na 25 titokiti mais tokozwa précisément verset 26. Bible se fit alors que Josué jura en disant la parole, en disant maudit soit devant l'Éternel l'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Il en jettera le fondement au prix de son premier-né et il en posera les portes au prix de son plus jeune fils. Ndeko nanga liloba oyo Josué mosali na Nzambe alobaki amodisaki Jéricho. Ndeko nanga Jéricho peut-être lelo eza bomoi na yo Jéricho lelo peut-être koza ba situation oyo eza na kati na bomoi na yo Jéricho ekoza libota na yo tomoni awa Josué mosali ya Nzambe amodisaki Jéricho. Ndeko nanga situation nini eza na bomoi na yo situation nini eza na famille na yo situation nini balobaki kaka liloba balobaki liloba o noko o tata mwasi o mama o papa o leki o yaya o mwana o cousin o voisin o moninga o camarade o connaissance oya moni ozali malamu alobi kaka liloba wana ekoti na bomoi na yo liloba wana ekomi kosala befe po oza na kati na ignorance. Ndeko na ngai lelo tokobondela po ete à travers la parole liloba nini baloba na bomoi na yo esala befe. Tomoni Josué na mokanda ya Josué 6 26 alobaki amodisaki Jéricho. Ndeko na ngai tokobondela lelo à cause ya parole négative na bomoi na yo toko remercier Nzambe wa sanctifie sur la chaîne de prière to remercier ye to bondela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe malamu mobateli ya solo mokote akokani na yo mokote azalo kola yo kumama nkosi na yuda kumama liziba na bomoi Nzambe yo Nzambe na bikamwa yo bateli biso sanctifie biso na chaîne de prière bondela papa bondela mama kumisa Nzambe a pied aux révélations na tango oyo eza na l'air nino kolanda biso na chaîne de prière eza na temps nini de kosoko okutai nango obandi ko bondela okoti o laike obandi kaka ko bondela ko hésiter te que c'est le cas que sali ba 10 jours et sali ba mikolo ebele te
prière liloba nzambe ezalaka ya kala te, prière mpe ezalaka ya kala te. Ndeko bondela, remercier nzambe po ete azali nzambe. Bondela oh Seigneur Jésus-Christ, nani akokani na yo, nani aza lokola yo, kumama nkosi na Yuda, kumama liziba na bomoi, kumama la tête du corps de l'église, ozali nzambe, les saints de Dieu ozali nzambe, l'agneau de Dieu ozali nzambe, homme de Galilée ozali nzambe, Jésus de la croix ozali nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai tokende kosenga bolimbisi po ete ntango molai yo na ngai tobana omona basituation, au lieu de persévérer dans la prière, tu allais qu'à koloba. Au lieu de persévérer dans la prière, tu allais qu'à négliger. Tu vas voir la situation c'est normal. Mais si tu es commis, tu commis na souka ya mir. Si tu es commis ma be koleka. Mais à cause il y a oye lobama na oyo yomoko po lobaki sans le savoir. To quelque senga bolimbisi. Bondela senga bolimbisi liboso na Nzambe. Bondela na kombo na Esprit de Nazareth. Ozanzambe mawana na bomo inangai mawana na bomo ya ndeko nyonso na ngonga oyo Nzambe oyo ayoki liloba oyo asangai na biso na prière oyo azana suka ya situation na ye ndeko bondela lela liboso na Nzambe fungola motema na yo Nzambe yoka mawa na libota nyonso oyo sangai na ngongo oyo Seigneur Jésus-Christ mawa na yo na bomo ya moko na ngonga oyo asangai na biso na prière Yesu Christ de Nazareth. Ta grâce papa mawana yo likolo na batu nyonso mawana yo likolo na bao nyonso wasangani na ngongo na chaîne de prière mawana yo na ngonga oyo na mutu nyonso akoti na la maison cité de Dieu la radio et la télé l'église oyo nyonso asangani na ngongo oyo partout place au bazali ndeko na ngai bondela lela liboso na Nzambe wana yoka yo mawa Nzambe wana yoka yo mawa Nzambe na mawa oh Jésus Christ aie pitié de chacun de nous. Alléluia. À travers ma loi, à travers ma loi, nous sommes contre le bas, les combos de là. Et là, nous sommes ensemble. Et là, nous sommes ensemble. Et là, nous sommes ensemble. Bon, de la papa, bon, de la maman. Et là, nous sommes ensemble. Et là, nous sommes ensemble. Et fais à ma parole. Et fais à ma parole. Et sous ça, la carte de la bombe. Et fais à ma parole. Et je suis ici, à la bombe. Et pas du coup, détruire bombe. Et là, nous sommes ensemble. Et là, nous sommes ensemble. Le bana nzamba yoka yo mawa. Le bana nzamba yoka yo mawa. Asembola loboko na ye. Asembola loboko na ye. Le lobiza balala kate. Asembola kate. Bonde la papa. Le bana nzamba asembola loboko na ye. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai okolela. Lela liboso na Nzambe. Bible lobi na biso na 2 Chroniques. Bible lobi na biso na mukanda ya 2 Chroniques. 2 Chroniques. Totangi na kombo na Yesu Christ 2 Chroniques 7:14. Bible lobi. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et si se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ndeko na ngai, loba na Nzamba mona yo, loba na Nzamba yoka yo mawa, loba na Nzamba kangola yo, ndeko bondela, lela mawa na Nzambe, loba na Nzambe soki ya salite, ozana mutu mususu te, soki ya kokangola yo te, mutu mususu kokangolo azali te, bondela papa, bondela mama, senga na Nzambe, loba na ya yoka yo mawa, loba na Nzamba kangola yo, ata na situation na yo, bondela, loba na Nzamba tala libota na yo, loba na Nzambe komi na suka kasi otomboli miso vers ye ozongeli ye kolandisama na 2 Chroniques 7:14 ndeko bondela loba na Nzambe Jésus-Christ de Nazareth na zongeli yo Jésus-Christ de Nazareth na zongeli yo yokanga mawa lutala ngai loba na Nzamba yoka yo mawa tala ba situation ba lakela ki yo mabe ba facture etondi ba lakela ki yo pauvreté tala ba nyongo etondi ba lakela ki yo malheur tala libala ezobonga te ba lakela ki yo malheur bana bazobonga te ba lakela ki yo malheur vie de prière ekeyi loba na Nzamba yoka yo mawa loba na Nzamba sembola loboko na ye loba na Nzamba mona yo ndeko bondela. Oh Jésus-Christ, il n'y a que toi. Les saints de Dieu, il n'y a que toi. L'agneau de Dieu, il n'y a que toi. Homme de Dieu, il n'y a que toi. Jésus de la terre, il n'y a que toi. Manifeste-toi, papa. Manifeste-toi, papa. Sembola loboko. Kangola homme
de Galilée ozali nzambe, Jésus de la croix. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndekonanga toko plaider makila na Yesu Christ na ngonga oyo. Bondela papa, bondela mama, pour être za chaîne de prière. Tozara na temps peza ebelete. So tozo pia basija mikuse pour te yo pozwa temps ya ko bondela. Même ato tikali oyo bandenge ni o continuer ko bondela. Plaider makila na Yesu Christ na ngongo oyo. Bondela au le sang de Jésus-Christ, le sang de nouvelle alliance. Makila na Yesu Christ ekita et qui ne ko détruire. Ba parole nyo so ya malédiction, ba parole nyo so ya négativité. Le sang de Jésus-Christ. Bondela ndeko bondela. Makila na Yesu Christ, makila na Yesu Christ et inondé. Les sangs de Jésus-Christ, les sangs de nouvelle alliance. Bondela papa, bondela mama. Makila na Yesu Christ inondé. Na bomo inayo, na ndaku na yo, na libota na yo. Les sangs de Jésus-Christ. Makilo esopana ki na ngomba la Golgotha. Esopana ki pose à la libérer. Esopana ki pose à la délivrer. Esopana ki pose à guérison. Esopana ki pose au longwa na malédiction. Au pauvreté longwa. Ndeko bondela. Plaider makila na Yesu Christ. Les sangs de Jésus-Christ. Les sangs de l'agneau. Les sangs qui libèrent. Bondela papa, bondela maman. Trop c'est trop. Makila na Yesu Christ inondé. Makila na Yesu Christ inondé. Oh les sangs de Jésus-Christ. Les sangs de nouvelle alliance. Makila na Yesu Christ. Makila na Yesu Christ. Les sangs de Jésus-Christ. Les sangs de Jésus-Christ. Bondela ndeko bondela. Inondé makila na Yesu Christ. Quatre coins ndaku na yo. Na bomo inayo na lopangu na yo. Plaider makila na Yesu Christ. Kolembate ndeko bondela. Bible zo recommandé biso prions sans cesse. Kolembate bondela. Inondé makila na Yesu Christ. Et que ne ko détruire condamnation nyonso. Ma parole est qui prononcée. Les sangs de Jésus-Christ. Les sangs de Jésus-Christ. Les sangs de l'agneau. Les sangs qui libèrent de Kobondela. Bible Lovina Bisso, ils l'ont vécu à cause du sang de l'agneau et de la parole de leur témoignage. Inondé le sang de Jésus-Christ. Yo longa ki satana. À cause de makila na Jésus-Christ de Nazareth. Bondela. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nangongo yo. Tokoleka na kobela. Ce qui n'a gagné na lobi. 1, 2, 3. To gagné Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur 3 fois. Après qu'on Jésus-Christ est Seigneur 3 fois, Tobandi qu'on déloger, qu'on renverser, malobagno ce zo abe fait, na bomo no ce za pauvreté ndeko renverser, ce za condamnation ba facture renverser. Oloba na kombo na Yesu Christ na ke ko déloger, na longo li parole za ne be fait, na bomo inanga négativité, to ko bondela. 1, 2, 3. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, na ke pour renverser ma parole sont négative. O ko zali na be fait na ba mo inanga na dibota na ngai. Na kombo na Jésus de Nazareth, na ke ko déloger. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ma parole o eza ko sala be fait ya négativité na ba mo inanga na ndako na ngai na dibota na ngai na déloger yango. Na kombo na Jésus de Nazareth, bondela papa, bondela maman. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na ke ko déloger ma parole nyonso o ezo sala be fait na bomo ndeko nyonso na ngonga oyo na déloger au nom de Jésus-Christ ma parole négative na keko déloger na kombo na Esprit de Nazareth na keko renverser attaque nyonso ma parole ya attaque oyo za ko attaquer ndeko nyonso na ngonga oyo za ko attaquer ndeko nyonso aza ko bonde na biso et la pauvreté et la malheur et la humiliation ma parole za ki prononcer et la mutu nyonso a prononcer ma parole o na keko déloger yango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na déloger yango, na déloger yango, na kombo na Jésus de Nazareth, na déloger yango. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, na keko déloger yango, na keko déloger ma parole nyonso, ya négativité, na keko déloger au nom de Jésus-Christ, na keko déloger au nom de Jésus-Christ, na keko déloger ma parole nyonso, bondela, ezala ki que ce soit mutu nyonso alobaki de ko bondela, ki de ko renverser qui est délogé ma parole nyonso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nangai toke ko bondela sala prière na simanangai tombola maboko bondela na simanangai. Merci Seigneur Jésus-Christ. Lelo nazui mokani na volonté nangai na aide Saint-Esprit na keko bebisa na keko détruire na keko détruire na kombo na Yesu Christ de Nazareth
parole nyonso oyo eza na baeffet na bomoi na ngai ya négativité na libota na ngai na musala na ngai na santé na ngai na libala na ngai na bozwi na ngai na ndaku na ngai na bomoi ya bana na ngai ya mobali na ngai kende ko détruire kende ko détruire au nom de Jésus-Christ de Nazareth kende ko bebisa yango na kombo na esprit de Nazareth bebisa maloba nyonso oya mabe oya malédiction o ba souhaitaki malheur tia na bomo ina yo ndeko bondela na kombo na esprit de Nazareth kende ko bebisa au nom de Jésus-Christ de Nazareth bebisa yango na kombo na esprit de Nazareth kolemba te ndeko kende ko bebisa ma parole eza na bifait lelo eza lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth lelo eza lelo kende ko bebisa au nom de Jésus-Christ bebisa détruire ma parole nyonso négative oyo eza na bifait na bomoi na yo na libota na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth lelo eza lelo na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo na ke ko renverser ma parole nyonso oyo eza ya négativité oyo eza ko détruire bomoi na ngai bondela papa bondela mama kende ko renverser lelo eza lelo pauvreté kangi yo détruire eza ba parole oyo balobaki et comment na bifait na bomoi na yo ezala o Matthieu kitishite libre lelo eza lelo renverser na kombo na Yesu Kristo de Nazareth kende ko renverser ezala ba missionnaire nyonso ya ténèbres o ba yaki koloba liloba na yo moko o ba yaki koloba ndeko na ngai bondela tia na bomoi na yo kende ko bebisa misala nyonso ya satana kende ko bebisa misala nyonso ya ténèbres bondela ndeko au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus-Christ bondela merci Seigneur Jésus-Christ ndeko na ngai to ko belela moto fait de vrai quelque chose qui ça esprit malin nyonso et kotaki na kati na qui que ce soit pour na koya ko module bomoi na yo pour na koya ko lakela yo mabe pour na koya ko souhaiter malheur ndeko na ngai esprit de kotaka kati na bato pour être mutu so azala motema mabe esprit malin esprit ya monde de ténèbres et koya ko kota kati na ye e banda ko sala befe ndeko yo ko belela kaka moto belela moto ke ko zikisa esprit nyonso ekotaki na mutu nyonso oyo azana sima ya souffrance na yo oyo azana sima ya malheur na yo oyo azana sima ya pauvreté na yo oyo azana sima ya maladie na yo oyo azana sima ya kufa ya libota na yo bato bazaka kaka kokufa oyo azana sima ya malheur yo moko yebi bondela kene ko belela moto mobela moto au le feu du Saint-Esprit et que ne ko quitter zikisa esprit malin nyonso le feu dévorant na beleli moto et que ne ko zikisa be esprit nyonso ya monde des ténèbres o anima kabatu pour na ko détruire na beleli moto ezala na nord na sud na est na ouest na centre la purification où il est fait dévorer qu'il reconsumer le feu du Saint-Esprit moto il y a belela ki moto tombé Sodome et Gomorrhe fait dévorer consumer be esprit kotakat na batu o esprit ya sorcellerie o kotakat na batu l'esprit nyonso ya sorcellerie ya fétichisme o kotakat na batu pour la destruction na beleli moto le feu devrait consumer na nord na sud na est na ouest place o nyonso esprit wana ezalaka na nzoto nyonso esprit wana kota evanda pona ko détruire na beleli moto fait devrait consumer lelo eza lelo bonde la belela moto fait devrait consumer esprit nyonso yaka ko attaquer bomoi na yo belela moto le fait devrait consumer esprit nyonso ya ténèbres fait devrait consumer na forme nyonso bazwaka ezala ya nyau ezala ya mutu obeleli kaka moto bondela papa bondela maman le feu du Saint-Esprit moto eli abelaki moto etumba Sodome et Gomorrhe fait devront être consumés bondela le fait devra être consumé place va manipulaka place va salaka ba projet na bango ba plan na bango ndekobela moto ezikisa ba facture nyonso ya ténèbres augmentation nyonso ya banyongo ndeko bondela belela moto ezikisa molimo nyonso ya pauvreté molimo nyonso esprit nyonso ya pauvreté o ekota na ndako na yo sous forme ya ba destruction sous forme ya il y a ba panne sous forme ya pauvreté ya ba facture belela moto fait de vrai qui ça esprit ne soit pauvreté na modèle ne se prokota eza na ba huissier na ba facture na pauvreté nyonso ya modèle ne se prokota de kobondela belela moto qui ça pauvreté ekoti na ba moina yo na ndaku na yo okomi humilié à cause ya pauvreté o le kabo ba kozona musala te o le kabo za na mukanda te de kobelela moto lelo eza lelo le feu du Saint-Esprit moto il y a
abelelaki, moto etumba Sodome et Gomorre, fait devoir y consumer, esprit nyonso ya ténèbres, esprit nyonso ya pauvreté, esprit nyonso ya échec, esprit nyonso ya malheur, fait devoir y consumer, esprit nyonso ya kufa, na beleli moto eli abelelaki, bakizateur nyonso ya ténèbres, ba lekaka nzela na yo, batikali forme, batikali kokoselo makambo, bakizateur nyonso, ba lekaka, po ete na batu nyonso, po ete ba akize yo, babimisaka yo batu mabe, po ete babebisaka ba relation na yo, lelo eza lelo, fait de vrai que kozikisa, esprit nyonso elekaka, pour sa réputation na yo ndekobele la moto o le fait dévorant le fait du Saint-Esprit moto elia belaki moto etumba Sodome et Gomorre lelo eza lelo le fait du Saint-Esprit beleli moto elia belaki moto etumba Sodome et Gomorre fait devoir y consumer projet plan stratégie méthode nyonso ya ténèbres le fait du Saint-Esprit lelo eza lelo ndekobele la moto elia belaki et quelque chose esprit négativité nyonso l'esprit nyonso yaki na négativité na bomoi na yo ezangisaki yo foi ezangisaki yo persévérance dans la prière ndekobele la moto ekimisaki yo même enseignement ozokoka kolanda sous enseignement te à cause ya l'esprit wana ndekobele la moto le fait dévorant le fait du Saint-Esprit moto elia belaki moto etumba Sodome et Gomorre lelo eza lelo le fait du Saint-Esprit merci Seigneur Jésus-Christ. Tu peux plaider ma kila na Yesu Christ bomba biso et rendre biso invisible aux ennemis aux attaques. Bonde la na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oh le sang de Jésus-Christ. Ma kila na Yesu Christ rendre biso invisible aux ennemis aux attaques. Le sang de Jésus-Christ. Le sang de nouvelle alliance. Ma kila na Yesu Christ inondé. Ma kila na Yesu Christ inondé. Bonde la papa, bonde la maman. Le sang de Jésus-Christ. Le sang de l'agneau. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokende ko loba na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Yo moko yebi situation na yo. Loba Bible lobi au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Lenzamba kela ki yonangai achaki souffle mu pepe na ye yango wana to lobaka. Ndeko nangai pia ordre na bénédiction kota na kati na ndaku na yo. Pia ordre bondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bondela mama papa na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bondela ndeko nangai nyoso sangani na biso na prière. Pia ordre soki eza récite ya bana pia ordre lelo récite vanda na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Pia ordre soki ezali ba finance ezo esika na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Pia ordre na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Soki ezali guérison ezo esika na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Loba lelo maladie ekeyi na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Guérison ezo esika pauvreté ekeyi na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Finance ezo esika malheur ekeyi na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bonheur ezo esika. Tokokende ko remercier Nzambe oya bandaki na biso encheminer tokomi na suka ndeko zala na konzima zala na foi simba pendo s'accrocher zala na foi zala na konzima ke Nzambe a salle de grandes choses. Bible dit tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Donc remercier Nzambe oya bandaki na biso encheminer tokomi na suka to bonde le nom de Jésus-Christ de Nazareth aux Nzambe malamu mokote akokani na yo mokote azalokola yo kumama nkosi na yuda kumama liziba na bomo yo Nzambe osali de grandes choses na bomo ya moko kati na biso yo zabikamo na biso na tomboli yo papa na netoli yo sois loué sois béni sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. To comme na suka ya chaîne de prière na biso, zaba pambola biso nyoso, to partage to like ka ndeko nanga soko koti na YouTube. Omoni eza ko bloquer ou bien eza ko leka ndeko nanga toza na radio pe télé. O nzamba saleli biso na yo na www.jmcd.be. Uno ko kota radio ezali télé zali tamsu yo ko mona toza na YouTube te mais na direct na radio na télé eza ko fonctionner 24 heures sur 24 heures. Zamba pambola biso nyonso to kutani na prière ya 19 heures pe prière ya 22 heures. Zamba pambola biso nyonso. Seigneur merci yo bandé na biso Alphonse Cheminé Manuel Dieu parmi les hommes. Voilà la fin oméga makilano excuse bomba biso pambola mutu nyonso pour la gloire de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen.